so Moïse azalaki nango devant Pharaon. Parce que en ce temps-là, Pharaon azalaki muto abandaki okonza monde mobimba. C'était la première puissance du monde. Mais Moïse azo audace ya kuaffronter. Mais tant que Moïse a kufa, Israël azalaki lisusu na espoir te. Voilà. Bayebaki te nani akokotisa bango na terre promise. Voilà. Mais Dieu ndenge nalingaka kaka Nzambe parce que ye soki asali déjà projet na ye. Soki alobi yo na vie okobonga. Ata bandoki ya famille basali nini okobonga kaka. Mais ndenge alobaki avant la fondation du monde que le peuple congolais, après la colonisation, après l'indépendance Nabango, le peuple wana bako souffrir pendant 30 ans de dictature, bako souffrir pendant 21 ans, il y a le régime Afdel, mais après le régime wana, le peuple wana bango pe bako mona oyo tobengi polé. Donc la lumière devrait paraître au Congo. Mais nani akokaki komema lumière wana. Le super-héros national a Koufi. IDPS a sali congrès. Abimisi Ongana Bengaka, le fils spirituel et biologique. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Voilà. Abimi président UDPS. Kaka na même idéologie. IDPS a zouaka pouvoir na négociation te. IDPS a zouaka pouvoir na arme te. IDPS a zouaka pouvoir na ba moyens oyo ezali légaux. Ba moyens légaux oyo ezali installé na mboka na biso ezali koleka par les élections. Régime aba criminel. Élection au lieu au Salem en 2016. Batouana Babandi Nambende Tchakou national. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation du nouveau président élu. Nouveau président élu en Mobo sa élection, il n'y a pas l'argent. Baboyi, ingérence. Il y a des occidentaux, il y a des cannabis, il y a des élection. Des ambiches en ambiche. En décembre 2018, tout ça, l'élection va publier moi Namboka, Félix Antoine Tshisekedi, président de la République. Kabila, Maëlle Naye Mouké, alors il faut une tripoter majorité parlementaire. Parce que c'est là, les alliés la majorité parlementaire, des places au Kamboka. Donc, ceux qui ont une majorité dans le Parlement, aux alliés Kokonzamboka et tu as la sûreté. Félix a le problème exacté pour que Kabongo. Kabila a une majorité naïe. A vu Sénat, a vu Assemblée nationale. A vu Kaka costume. Oh, bah ça là qui est la présidence de la République. Yamona Lobaka, Barabino Bobenga Kaba professeur. Oh, bah Zalaka autour à Kabila, ce ne sont pas des professeurs, ce sont des étudiants. Oh, bah Zalina, nous n'en est préparatoire. Il y a politique congolaise. Eh bien. Comment expliquer que la Constitution on a bataillé sur mesure? Mesure, on a eu benga wa costume ya Kabila. Donc c'était préparé que Kabila azali monarque constitutionnel pour na bango. Mais Babosani costume o basala ki wana. Balobi non Kabila azali na elenge zoto mike Tshisekedi ndenge aza munene akokoka na costume wana ti. Mais Babosani que Tshisekedi azali le plus grand diplomate. Voilà. Oh, atikala kozomate na kati ya mboka Congo. Voilà. Tshisekedi andimi aye. Alobi tikelanga mwambe tuna yo tikelanga tai.
3 cm ngana lala. 2 ans après, Bocha bamoni ke costume oyo asalaki mpona Kabila ekoki Tshisekedi correctement. So Tshisekedi alati yango boye otalika boye olobi te oyo grand sapeur. Sikoyo nazongi na politique. Grand sapeur na politique ya nini? Oyo bango basalaki mpona Kabila. Kote Kabila azala dictateur. Babosani yango bakimeli l'Assemblée nationale. Mais Babosani que le président de la République, il est le garant de la nation. Il est le symbole de l'unité nationale. C'est lui qui est le commandant suprême des forces armées. C'est lui le magistrat suprême. Il est capable de tout. Nayebisi bino lelo tokobeta politique toza pe samedi tozali presete. Président ye asali remaniement na forces armées de la République. Baganga kaka basali nini? Violation de la Constitution, violation de la Constitution. Problème ezate toko violer yango totena yango zeli. À condition que peuple congolais a mon social na ye sala nini? Ebongo. Batali balobi non, yo bena lomba il faut destituer Tshisekedi. Bena lomba batali alobi te nga na komi mokolo. Président tala carte eza boye boye, mais yo batelanga kaka. Président vu avion ayebisi bena lomba yo kende Paris. Après quelques mois, Batini Lunkamba na Lubumbashi. A commis à 10h, 10h01, Gilbert Kankonde a contresigné ordonnance normale de magistrat na cour constitutionnelle, juge à cour constitutionnelle. Batubaganga kate basali ligne. Or, denge bazalaki bana na politique. Babandaki comprendre te et le connu Félix Tshisekedi abandaki oluka. Pona bango bamonaki ke no Tshisekedi alingi azwa bon, azala chef ya ba magistrat, azala chef partout. Or ezalaki wana te. Félix abandaki oluka nde conflit ekota entre les institutions. Tango anommé ba juge baye na conseil de ministre à instruire le premier ministre na ministre délégué au Parlement pour qu'il ait organisé cérémonie à prestation de serment à la juge constitutionnel. Et mi mwila ya bengi ilunga ilukamba yebisie na mona yo na parlementaire. Ayebisi mabunda na tambo mwamba bokende na parlementaire. Ah, le peuple congolais a regretté que ba humilier président. Président place Azalaki à Banyo Seka. Alors voilà la chose que j'ai cherchée. Ah, to bandaki oloba omoni batuana omoni mais président eloko bandaki oluka yangwana. Parce qu'actualité politique oyo tozolobela lelo ya union sacrée na maye mazali koleka na mboka ya biso na oyo Kabila lingiaki mamboka ebandi nde wana. Président akei ba juge ba prêter serment mokonzi mboka fandi alobi je prends acte. Ba selisi cérémonie na 14h na 17h denge ngana lingaka RTNC na moni kaka na sewa na flash communication importante à président de la République. Le président va s'adresser à la nation. Na lobi makambo bandiao. Mokonzi aye dans 6 minutes na discours à 6 minutes et Panzi FCC ba o bobendaka ba professeur Bochab o ba professeur Mwilanya Mayele Suki bango na discours à 6 minutes. Kabila bengi bango boye bisanga Tshisekedi alingi aloba nini balobi toyebi te soki alingi aloba ke coalition ekufi toyebi te soki alingi aloba nini Tshisekedi Kabila yebisi bango na yebaki ke bolinga bozalaki capable ya opesa ngai eyano te abengi ba Rwandais ba professeur Rwandais ba interpréter discours wana na Kinyarwanda
bango pe baye moyen ba comprendre ezate mokonzi ya mboka na discours wa 6 minutes ya le 23 octobre ayebisi bango coalition ezotambola bien te. À partir de la semaine prochaine, je vais convoquer les consultations. Et après consultation, on a na kozunga et pas na bino peuple. Pour na kopesa bino kontourandi. Et je vous assure qu'aucun cas de figure ne sera exclu. Gambela leki na ba télévision. Discours wana ezalaki visé kaka na FCC. Denis Mokonzi Mboka, Yaza garant de la nation, à côté visé Kakaka politique Bokoboy. Alors, Mokonzi Mboka a mené consultation. Après consultation, le 6 décembre, Mokonzi Mboka a au salle la biso restitution. À l'objet du Kamboya FCC Kachaboué. Alors nous allons mettre en place un gouvernement d'union nationale. Voilà. Gouvernement Oyo et Koya Kosala Moussala, selon la vision du président de la République, Oyo peut rendre vie sociale à peuple congolais malam. Abengi tout Congolais. Oyo tout azali frère Congolais. Aya to sangana to sala onga na benga ka croiser de regard to sangisa mayele to sala elongo pote mboka na biso ekende liboso boyoki bato ya FCC balobi nous sommes majoritaires Mouila Nyasani va communiquer nous sommes 302 députés nous sommes 312 députés. Chers combattants, bino na ngai toyebi bien na destitution ya Mabunda. C'était 281 députés oyo bavotaki contre Mabunda. Mais lelo, qu'est-ce qui se passe dans la vie politique? Dans la vie politique, lelo, le FCC est en train de se vider. Toyebisaki bango PPRD FCC ezali makasi te koleka impair. Lelo yo FCC bazo regretter. Et comme moi suis moi. Et comme Mouilanya contre Chadari. Et comme Henri Mova contre Chadari. Donc Boyoka Nyezate. Alors autorité morale na bango outo ça la comité de crise. Ozo Kambama, ancien ministre au Congo na Enani. Remo Chibanda. Mais ce que Zolanda na katikati na bango, bazoyo kana lisuste. Et comme preuve, dans la dissuasion ezali na kati ya FCC. Soit regroupement politique ADRP. Bango balobi biso na FCC et Sili tokei kokota na union sacrée de la nation. Voilà. Aussi le parti républicain ezali na autorité morale Léon Kengo. Bango balobi tokei na union sacrée de la nation. Bato PPRD bakeye pa Kengo ndondo mendenge nini yo tiki biso okei okota na union sacrée. Kengo ayebisi bango boye ngai nasi na se retira na politique active kala wana ezali président parti mutu azwi décision ngai nasi na se retira wana etali ngai te ozwi bloc uni pour l'émergence du Congo Birek oya Julien Paluku ye pe alongwe alobi ngai na otikala na FCC te Nakei na kati ya union sacrée. Quand je vous parle ici, l'union sacrée, ils ont compté plus de 300 députés. Vous me mettez la main dans ma bouche.
union sacrée ezali na plus de 300 députés oyo bakoti na kati ya union sacrée oyo baye kopesa mokonzi ya mboka majorité parlementaire. Alors, quelles sont les conséquences? Ya kolongwa ba parti politique wana, ya kolongwa ya ba plateforme politique wana na kati ya FCC. Ezala sur le plan national ou soit sur le plan provincial. Vous êtes sans ignorer que dans ma province c'est presque tous les gouverneurs au Bazali qui s'adhèrent à la carte de l'Union sacrée de la nation. Moutouali Bosso soit qui courage. Et Zala qui Carli sans ou Kassivita. Oh Yassid Kivu. Oh Alanda qui est na Sima. Et ça Augustin Moussafiri. Oh Yamanyema. Lobby. Deongo Abidja Alandiye. Oh Yamongala Alandiye. Oh Yabazoué Alandiye. Donc le FCC est en train de se vider. Ezali esengo po na ngai nayebisaki bino bato wana bakokangama désordre bato mosusu babengaki nga na telefone bakomeli nga bakokangama ndenge nini parce qu'ils ont la majorité au parlement mais lelo tozali wapi? C'est ça la différence. Bango babandaki kodébaucher ba personnalité badébaucha basami badibanga badébaucha Bruno Tibala mais lelo bango te bazali kokoya tozotalisa bango boye. L'IDPS ne prenait jamais les antivaleurs. L'IDPS ne promettait jamais antivaleurs. Quand Kabila était président, ceux qui proches à Kabila Sali Mabe, moyen Basimbaye les athées. Ceux qui proches à Kabila détourné, moyen Basimbaye les athées. Mais pendant côté de Samondu Mobimba, que Félix Tshisekedi c'est un vrai démocrate. Botala Lelo, Kabila zo circulé na Katanga. Et preuve, Oyo Nazali Kosuki Sayango. Gislain Kikangala, Oyo APLC, Agence à lutte contre la corruption, à Kanisa qui est ndenge bazali proche à président de la République, bakokia ki kosala Oyo balingi. Mais lobby azala qui m'appelle, batingie na makala, parce que bazwa ki corruption, il y a Access Bank, $30 000. Donc l'UDPS c'est l'état de droit. Vraiment merci beaucoup pour la lelo. La critique là, c'est pas président Moustapha.